Mbote bandeko balandi matondo mingi na bino banse pa ikani bosiko zoma na mokili mobimba na bandi toyeli bino émission na bino oyo bomesana kolanda tangu ifweni ya mokolo malelo konso malelo matuku mibale na moko na bopemi na yango ya motoba na sanzi ya zomi na mobu mokama na tuku misato na moko wana manaka na biso baindo ebani bongo na manaka bapaya mercredi le 24 juin 2020. Tangu ifweni ya mokolo malelo tosili koyamba moko mopanzi sango na kombo ya ndeko ngala nzungu. Tukoleka na kopesa bango mbote ndeko ngala. Mbote mingi nengwa mansanga mbala pe mbote na bandeko banso batuli bakwe kolanda biso. Boni bino basante na kati ya konfini. Kimia penze ezali na kati ya etumba. Matondo mingi balobi kimia ezali na kati ya etumba. Soki bitumba esili te tokokoba kaka kobunda lokola bitumba ezali wana bongo ezali maloba ya ndeko ngala nzumbu alobi bongo kimia na kati ya etumba. Tokobanda émission na biso te po lelo azali à l'honneur ezali pe mbotama na bango sans pour autant totombela bango mbotama elamu matondo mingi matondo na babote la biso ndeko ngala nzumbu eleza mokolo na bango ya mbotama tokosola na bango maetali mboka na biso Congo République démocratique ya Congo oyo epai kani makambu mazali mike tokolobela mokolo lelo tokosimba nyonso tokotika esika te tokotombela pe mbotama elamu na télé 50 ekobisi lelo 10 ans na yango mbotama elamu longoni ana aza marika samba mpona mosala monene basili kosala na iteni ya télé 50 ndeko ngala tangu ifweni babingonge ekoki toyelelo epai na bino po tosolola covid-19 balobi to bango la covid nokaka bandeko bapanzisango mosu nde balobaka toyebi te ezalaka masculin to ezalaka féminin covid-19 na kati ya république démocratique ya Congo covid-19 bakonfine biso tozalaki na lika wana le 17 mars soki na kobosana te lelo tokomi na 6000 cas to espérer ba déconfiner biso to lolengeni matondo mingi nengwa mansanga yambo ya koyandola mutuna na bino toko pesa no matondo pe na bandeko banson oyo bakanisaki ya bango ndeko kumungala na ambi ba message ebele ona zotanga kaka na zotanga azokisi matondo mingi bolakisi bolingo sope tosengi tata mokeli na kombo ya fumukimbangu apambola pe bino abatela bino tosala na bino elongo toumela tobundela bayindo tolonga etumba na oyo etali covid-19 na kobeta lisolo moko tobanda kobeta na bomwana kala par rapport ya ndenge bolobi genre na yango ndenge akoplace article aza na féminin to aza na masculin ezala na madame moko donc jeune madame abandi wetangisa sikana babenga no ba citoyenne citoyenne wana koti na classe asa wetangisa bana mike na maternelle 3e maternelle tango akoti akomi na tableau. Aujourd'hui nous allons étudier les pigeons parce que bana nesengo bagangi na salle adultère bibo na salle erreur te akomi la pigeon a effacé elle apostrophe pigeon pina suka pigeon tout court les alrois covid bamsusu balobi les covid bamsusu balobi la covid yaona mukuse covid tout court covid-19 ingeta oyo frappe toyebi mindele bazwaki avant goût ya punition na bango na mabe basala na mokili ezala bango mindele ezala barabe ezala bapeau jaune donc bachinois bajaponais bacoréen bango nyonso wana baninyokola biso baindo mpe bazokontinue konyokola biso lelo
exploiter biso makasi tobandaki na esclavagisme tokei na colonisation lelo toza na néocolonisation alors lokola nzambe azalaka juste kolandela bilaka ya mfumu kimbangu oyo nesongi ya nzela mfumu kusu kiambo nzala pana na ngola baye kolimbola biso nyeleko oyo batalisaki banda kala depuis 2017 na bamikanda oyo bakomelaki l'ère père saint pape François et ba président européen nyonso union européenne bakomelaki bango tina niveau otinda deuxième lettre ouverte na Macron a interpellé bandeko na ye et puis na pape ye chef spirituel na bango a interpellé bango balobaki déjà que ba européens bakozwa frappe et kouta na orient mikanda wana ezali et l'Obama bango moko baleka ba mission et lelo tangu corona ebeti bango ba avertir bango lisusu ke oyo ezali avant goût bakozwa mwa calme balobaki makambo wana depuis le 5 avril tango bamosusu bazopesa badate korone kosila mokolo boye bapaster mosusu babaluki na bapotopoto tosenga nzambe korone esila bamisusu balobi boye bachef coutumier mosusu ya lokuta oyo bazalaka bateki mabele yo koma mokonzi ozoteka mabele mpo yo sikoyo okamba wapi ote bomela soki nini bochauffe soki mai ya moto ainsi de suite mais nesongi ya nzela etanke inspiré motinami ya tataki eliko na sabimaki alobi corona na baindo ezali te eza kobeta baindo te eza etumbu mpona mindele e balobaki ekozwa mwa ngonga mpe akalmi ekokota bakozwa mwa kimia bakopemisa bango mwa moke ntango bakopemisa bango ekozala mpo batuna bango soki bakoya kosenga bolimbisi parce que démarche yango wana mindele mpo baya kosenga bolimbisi epuis baindemnize baindo na mabe nyonso basala etolongwa na loi ya domination ndenge badominaka biso mais tokota na loi ya complémentarité biso toza na besoin eloko boye tosololi na ndenge ya malamu biso ke baya na kimoyibi na nsima baguerre bazopille ou soit bazoimpose makambo na bango ya mabe bazoboma biso mpona bomengo na biso et voilà place oyo tokomi na ka ya RDC esika bozoloba tozalaki na dika baconfine biso le 17 mars lelo toza le 24 juin toza na 6000 cas toyebi te mpo baninga babandaki na baka ya likolo bazokita nde badeconfine biso siko tobandaki na se toconfine tokomomata na baka nayebi te deconfine kosalema problème na biso ezali copie coller inutile parce que même corona oyo so esali succès na mokili ezaka mpo mindele baokufa ebele mpo biso bayindo tokufaka deja ebele tosali basiècle tokufaka ebele banzala mpe bomaka tokufaka banzala bamalaria batifoïde bamicrobe ndenge na ndenge bamaladi ndenge na ndenge ezoboma biso awa malnutrition manque ya kimia basusi bato bazosala ba AVC baguerre oyo toza ta na usine esalaka ata demi lisasi te na mboka na biso bausine esalaka minduki eza na Europe eza na Asie eza na États-Unis mais minduki wana ebomaka bato awa na Afrique jour et nuit baguerre ethnique au groupe armé au guerre tribale au guerre nini au donc tokufaka ebele lobamaka te neti na ka ya mboka na biso RDC lelo tozali na plus de 10 millions de morts depuis 98 mais moto akolobela yango te MONUSCO avandi awa azolia mbongo azoyiba bacoltan guerre esilaka kaka te este wana kaka mais baza présent kuna nini mission d'observation bavandi baotala nde tokufa eza mawa mingi observation kasi yango tolobi place oyo bato bakokufa wana bosala observation mais bolobi ke oyo toza wana mpona pe toza wana mpona nini siko tina na bino nini donc tokufaka deja mingi bato balobelaka te bato bakipaka te lelo bango nde bazokufa lokola baza bamaître bango nde bato yango efo elobama te tomona yango awa na Charlie Hebdo
moi ba simple journaliste moko boye agence ya communication ba kufi ce qui 6 personnes mais tout le monde va se déployer. Je suis Charlie ozonga boye, je suis Charlie. Il n'a pas chef d'état africain ba kena ko lela lokola bana mike kuna na France ba bimisa milieu na Miami. Je suis Charlie. Mais les konabiso George Floyd o ba oti ko boma na États-Unis na ba policier wane yokani pozala ki filmer mais ba crime ya bongo esala make belé chaque jour o ba boma biso ba yini mais ata président moko africain sala kata SMS mon côté mais puisque SMS tout le monde a ta bande de filante les kata na TV moko ke o président de la République sur l'excellence ya pays boyé azo soutenir ba noir ne baza ko revendiquer ko révolter par rapport ya liwa ya George Floyd mon côté à Kosoli mais ce que ça qui na France c'est ça liboye ce que ça qui d'expert moko mi balé soit disant ya oni ya bakizengi batie ba kufi na kasai wane ngake zala imati donc problème ya mindele ba matisi yango donc vous comprendre style na biso ya la raton toujours le ba toujours ramater toujours ya révolution yango toujours kemena yango donc tango bango kuna ba kufi ebele sangue mati eloko emati pour vous comprendre que problème ya corona eza bilandalanda et ba scientifique na biso ba médecin ba che gouvernement na erreur makasi yango to komi na place oyo tozali bokomona ke corona abandi na Chine toza batu oyo toalaka awa e mama na biso yo moko ozali wana eza kopwata te mais ezaka koloba oza commerçante monene oyo msu na mois osalaka 2 fois Chine ozoni batu oyo to donc fréquence ya voyage entre biso na Chine eleki makasi ke fréquence ya voyage entre biso na Europe et ba frontière ekangamaki te non kanisa kutu bino voyage asuka bosalaki na décembre bokendaki so Chine pe boye batu msu ba voyage ki 6 janvier voire même fin ya février batu basali kokende Chine avant que baya ko kanga et puis eluka ndenge nini bao bazongaki awa à partir ya ba négociation mais ndenge nini Chine malade uti na Chine te eya awa kaka il fallait non elongwa na Chine et que l'Europe après ba ko déclarer en wa soi-disant mutu moko utaki France avec bana pete aza français aza belge aza congolais ba bamba ba nationalité kili yé mutu ayaki na ngwa déjà par rapport à la réalité zo balana biso ndekongala mitune ezokite yango tozoluka koyango limbola bandeko ba comprendre alors tant mutu wana soi-disant bakekute na bar na bandal bakangie na ba policier pe non protégé tout ça ba image etambola bomona o aza na corona et bandi panique et bandi ti ba décision comme kozwa ailleurs tango bazwi ba décision batalaki ba donner na bango batali système sanitaire na bango ndenge ezali batali environnement na bango ndenge ezali batali démographie na bango ndenge ezali batali ba paramètres nyonso nde bazwaki ba mesure oyo bazwaki batali même ti niveau économie te so eto confiner au sala batu ba kozanga eloko boye te batu ba kozala na bo et puis batie ba mesure il faut ba nyamba mboka wana nyonso Chine ngana expliquer bino te Chine ezaka propre aujourd'hui tokei na Moyen-Orient kuna Émirats Arabes Unis bango tukuna propriété ezali Japon toujours Europe États-Unis baza na propriété batie mesure barrière basukolaka ba maboko masque mais biso awa mbala moko pe donc batangi corona et paniquer batu et alerter allez sans total environnement na biso ndenge nini démographie na biso ndenge nini social na biso ndenge nini makambo na biso mbala moko to copier to juba mesure na bango copie coller to tie il doit alcoolique sukola maboko biso to ba to sukola maboko te mais belé ya salité o eto ndia wato sukoli maboko
fallait pas non kutu pété. Il fallait pas décréter nan salon au général non ya osaganate. Ceux qui banga ba kena nini wana. Mais salon vous allez décréter c'est ka bo sukola maboko. Yo sukola maboko. Vous vandi na kata salité. Gombe salini. Virus wana balobi na à l'air libre boye tout ça là et zoranango pas plus de 20 minutes et résistera té. Et au vent na moi muté na bisika ko simba bona bozwi mai na ba milinga bozo pomper na boulevard eza nango polele exposé et ça va moi non boulevard ana combien de batu bavanda na kuna batu bazate mingi eza ba bureau eza nini batu amuke tika population pende ezali ministère environnement mutasala ki makambo wana atali nini na bachangu wana ti biso awa na mona kuna basalini donc to kopiaki na bikopia et oromona nyonso oyo bango basala ikuna par rapport à la réalité na bango biso ka to kopia to jimba moto copier to tali eloko te nini te ale pour au moins tege balinga ba meka ba confiner ville à Kinshasa to defi mbongo mbala moko so basaka loso na ba 50,000 ba temo na ba 50,000 et simbité ote fika c'est le pays na monde où le confinement est raté puis ba reporter depuis puis ba reporter salamate Congo RDC na makamunang c'est le pays na monde où est confiné ga commune yango dans le bazili ville te cité ka ndeti bango kuna ne bazala place moko ya nini ba confiné donc au moins dans moi théâtre moi pour moi na kaka to salaki tout tika la simate ba mona peke biso to sa ndenge pe ba pays musupe ya nini balandi population souffrir système akalina peso souffrir bino koto ba pauvre botika ba riche ba vivre santé bombo maba population souffrir makasi population so continuer ko souffrir makasi na likambo oyo za na ngona tina te to ngona na clairement et pour baluka ba prouver yango na makasi lokola bati ba soki ba mbongo ba défi parce que aide wana lo ba maka aide ya la rate ba kabeli bino et ça ba nyongo oyo ça kana ba conséquences graves na sima des années régime koko kende nyongo tikalika tant ba solo ba na l'aide de la banque mondiale l'aide de l'FMI et ça nyongo et ça ko défi ça na ba intérêt makati ba nyongo ni sila raté interminable ba nyongo oyo ba bomela Thomas Sankara tango boya kama makambo wana bakama banyongo wana tango zo la msola baninga alors vu que ba jusqu'au mbongo wana il faut ba accentuer likambo batali sina choite il faut ba justifier yango bato bazana ba poste ba diriger ba bisika wana onga ministère de santé onga environnement nga boye ba bi atango na biso koki to lia mbongo bima ba milieu obima il faut ba créer hybride ba koya alors bomona kia bakomi koluka bosomba bibembe mutanga na kufi na ina sida bakomi kuna corona famille etomboki bakomi ke ngulanda bibembe ina banda kubaina matanga na bino bayeko négocier bapesa bino mbongo po bondima kaka ndeko na bino kufi na corona ebembe wana ekende na compte ya makambo ya corona to moni ba scandale wana nyoso nenge salami ba théâtre nyoso ni salami parce que à vrai dire na salité oyo biso tozana ngo awo ce qui réalité nana kolobake to sali nini awa po effreiner makambo wana eloko te na par rapport ya ba mesure oyo ezwamaki na bamboka wana kuna po mona keza makambo na biso te to kufaka ndenge to kufaka na ba malaria na biso na ba typhoïde na banzala siko na place to komi bakomi bloqué commission boko de confiner ndenge nini commission batu balaki muke bino ko confiner siko batu bakomi ebele boko de confiner ndenge nini donc bakomi ko étudier siko ko planifier ba raison moko boye oyo ko sa bango soni mingi te après batala ndenge nini bakomeka kofungola likola ko copier réalité oyo za ya bino te or ba interpellaki bango na place bozwa jeunesse wana bosali malamu atika kokena ba distraction na ba église bokandi bake na l'église te bokandi bake na école te école occidentale ango oyo yelaki biso awa ekoti bato ka buzoba na mutu parce que bato bakosala buzoba na mboka bakoyiba bamongo bakosala nini bakokipe population te bakonyokola population bazaka bato bazalaki formé na église batangi na baekole ya basango bango wana batangi mingi bango wana mpe ka bazodirige mpe bazoyiba mpe mboka ezotambola te
kaka bango na kati na bango mutu o atanga te lobola ba biso boye azate kaka bango tu batu batanga me bango na so ba migili bango na bazo boma mboka bango na tu na bo batala ba rébellion or yoka ba caractéristique za na rébellion kuna ka ko violer na ba bébé ko violer na ba jeune fille ko violer na ba koko ko violer moko yoka ba instigateur ya rébellion wana ba intellectuel batu batangi ba doctorat bazana ba nini bango wana ndeko ngala ko biso na sujet wana te ya ba intellectuel ko mutu moko pe to ka so bana ta intellectuel mais lelo 20 ans biso to kotaka pona ko éclaircir batu ndenge likambo eza donc lelo ekomeli bango pasi to kotala place bazokende mais balobaka eloko moko votre affamé na point d'oreille et sikoyo bato bazokende na pasi oyo ndenge ezokoma makasi soki balongoli soni wana noki te baloba na bango kaka ke tofungoli parce que bayebisaki bakonseyaki bango bokanga bato te botinda bato wana bakende na bilanga mpona nini bilanga mpo crise ezoya todepandaka na loboko ya Europe moto elesaka biso leta na bilanga te kaka biloko epola oyo eutaka kuna eyaka or na crise oyo eza production nini eza production mo minimum eza minimal eza muke makasi ekosimba te crise ezoya ya crise bilanga wana oyo bafufu wana ezoya mais kenya na bavillage otala na bacondition nini bilanga wana esalamaka toza na agriculture te wana eza bachamp or il faut tokoma na agriculture ezala awa l'état azosala nini betandi eza nango ebele mabele ezangi te epuis mabele na biso eza très riche obwaki eloko eboti eya te oforce eya te osala soki nini mais batiki bato kaka bongo bakonseyaki bango batya bato na bilanga bango bazokanga bato na bandako bapesaki 2 mois mai ofele soki na courant mais lelo soki tokomoke na 4 mois ya confinement bato bakomi na baretard ya baloyer bagarantie esili mai yango ete bimaki te bacourant mpe ezalaki te sikoyo bato bakokoma facture bazoprolonge makambo mosusu mais social ya bato bazoprolonge yango te bazoarrange yango te alors nyonso wana soit balongola soni badeconfine soki bakocontinue kaka boye peuple sikoyo akose deconfine na makasi ekozala mabe koleka ekozala na baconséquence moya ya kosakana te et surtout peuple congolais amonanaka neti mwa soki nini mais soki abimi ntango abimaka le 4 janvier 1959 eyalaka matata ntango abima na bapillage ezala ya 91 ezala ya 93 toyebi ntango atombokaka na 98 malgré barwandais bien armé toyebi alors il est temps bazwa mayele balongola soni ya kibikopiakopiana bato mpe bokopiaki basi badeconfine na bango bokopie kaka lisusu boloba mpe todeconfine matondo mingi ndeko ngala lobi bakonzi ya mboka ya République démocratique ya Congo bolongola soni mpo soki peuple atomboki ekozala plus grave mingi ndeko ngala na kati ya confinement tomoi babi port ya masque respecter ba geste barrière to sombi ba masque okangela kutu ba masque so olati masque ta mando 5000 to komaki bilanga ba policier na mboko ako so okena matabiki bala oko vivre makambo moko okondima teke tozalaka confiné oko vivre makambo moko ndima teke ba geste barrière ba respecter rango donc motazo banga 5000 la policier ndalati masque metongo bazo pesa baka na ebité na ba commune na eteni ya changu na mona te balobi na Masina Kingasa Njili baza na autant de cas bakonza mboka bazo banga bana ya changu pokuna bango na bango geste barrière ezalaka te port masque ezalaka te siko tolo bani tokende kana makambo fumukusa lobaki covid eza te mais ça réel wana eyakutu débat eza su makambo ya koprouve te biso awa eloko ebomaka biso tokufaka nango butu moi ndo akufaka mingi malaria ezoboma biso
typhoïde ezoboma biso, banzala, basusi na baguerre oyo bango bayela biso awa yango nde eboma biso mingi. Covid eza awa te eboma biso awa te, yango kaka tokufaka nde kaka bato bakufaka ebele même ntina mboka bapaya. Soki bato bakose souvenir baaudio etambolaka bato baa na poto bayebi ke tozokufa ebele, bato bazosala constat ke communauté ya bayindo mingi communauté congolaise biso nde bazokende okunda mingi chaque semaine na bacimetière na Paris na wapi bato basali constat wana tozokufa mingi mpo na nini. Donc biso tokufaka déjà mingi, biso bayindo tokufaka deja mingi. 6000 cas, mais 6000 cas c'est rien. 6000 cas yali tokobenga ngo nini malaria ebomi bato na 6 jours, mais wana 6000 cas wana oyo alokuta bien sûr na soki 4 mois eza nini ya malaria na soki ebele 6 jours tokufaka ebele wana Congo kaka tokufaka ebele ya ebele na ndenge ya kosakana te. Bato soki bovandi kaka bokonte kaka me kaka bacorbillard ele kaka kale alaki ebembe bimaka basamedi bakundi badimanche pe bimi vendredi, mais lelo ekipaka lisusu te. Chaque jour ozokende okutaka bamorgue plein. Donc ezali makambo ya covid te, batika koambrie bato eza nango makambo ya covid te, po baprene yango na eloko moko te, batraite yango mpe na eloko moko te. Po omona chose curieuse kisi oyo nyonso bazolobela makambo ya covid yango ezala kisi ya malaria. Donc eza malaria chloroquine banosa biso mokusa na ntango akala eza malaria bazwi bake kozwa Jérôme Munyangi Artemis, mais komba ya Jérôme Munyangi alaki nini ya malaria oyo banégligea ye na mboka oyo. Soki ayi bapoursuite esalama il faut balanda baministre wana oyo ya kotisa mikanda badocumentaire emonana polele boye eloko oyo enyokolaka bino oyo ezocreye liwano ya population na bino oyo ezocreye source ya pauvreté makasi parce que traitement butu moi sala boye bopitongo mpe koma bilanga ezaka esu esika ya kosoigne bato te koma mpe babutiki ntango ye mbongo liboso bongo napelaki solution nango yango oyo eza mpe na mabele na bino moko eza te ife utaka wapi bo importe soki nini te bolona baplante wana bosala boye a proposer à l'époque baministre ya santé baministre ya budget ya batango wana na ya bafinance bakomplika projet na ye oyo ezala projet kaka soki ya $40,000 bakomplika yango. Lelo conséquence ale lelo siko bokomi kobengisa ye o covid bona mais soko yoki ata maloba na ye moko c'est plus ka likamu na malaria kaka. Donc to luka to combattre malaria na biso batika et malaria to assainir mboka ba millions wana bozokende ko gaspiller pour rien o to sala soki loko boto sala boye bato batala bilanga bo assainir mboka pour mboka vana malamu. Matondo mingi ndeko ngala tozo continuer koloba bakonzi ya mboka covid eza te tozande na malaria na biso bobo masoni po bino monde bolati soni lokola elataka na makolo bozobanga sino te ntango bokotambola bokokweya bobo mande soni botika population congolaise atambola librement coronavirus na Congo eza te ndeko ngala soki na bosani te bosimbaki likambo ya chango bolembisi ingeta tolobi na chango kuna même bakobanga po bayebi ke baosala théâtre na théâtre na bango bakobanga masse mouvement de masse esalamaka mingi wapi na chango ata ntango nalobi ke 98 wana tokangaka barwandi na maboko totumbaka bango chango echango yango nde nzela na bango aéroport ya kuna nzela na bango bakinelaka na nzela bametre na bango bayaka kopesa bainjonction nde baute koya na 3 avions wa soi-disant baye koede biso na Belgique baye koede biso mpona covid mais ndeko na bango Italie bazali na union européenne bakoka koede Italie te Italie alela lokola mwana moke bakoka koede Italie te nde baya koede biso wana eza bakado empoisonné et bango mo baye 2 personnes de délégation baye na makamba covid wana mais si bayaki bayambi bango à l'honneur baye avion bazalaki batie bango na quarantaine et boso misusu wana pe bazali
Et là que la danger ni so ezala que eloko wana ezozwa biso. Mais makambo ya Covid et aller à wate ba scientifique ba chaki gouvernement na erreur, il est temps les attardé. Mais tout le monde peut pas carbone docteur wa mais ça c'est cop. Yé on dirait partage de salama qui bien ta bendani na. Des wa ceux qui parlent na nini Ebola. Na Ebola. Wa ceux qui parlent Ebola. Na ko mi benda teneni o ki te ke débat comme ya mambo. Côté msusu ote dimaki 1 million. Ote dimaki 10 million photo landela. Kala te procès corona. État de droit eza et wana état de justice. Wana de justice. Wana mamba justice. Pour ce qui est état de droit, il faut bénéfice nan la biso population. Ba droit na biso belé eza na équipement raté. Wana état de justice ba juger ba to so ba sali likambo ba juger mais état de droit nan to komi na ngote. Et puis apporter comme un état de droit plutôt banana état de devoir. C'est plus pas de ça. To comme wana ndeko ngala. Matondo mingi ndeko ngala to landi bino na bokebi penza. Bolobeli mai wana question nge koti na kati. Ba aide ba pesa biso za mbongo ba defi sa biso. Lobi na kolanda ka basango ya Afrika to landaki Soudan du Sud. Azana nyongo na Union africaine et 9 millions de dollars. Na évité, il paraît ba futa 3 millions de dollars na Union africaine ba payer union c'est ça na kati wana ba futa. Mbongo wana ba sala kana ngoni. Tebite soki bozo pour so bolanda ba information. Ngeka musakinga Union africaine. Soki ba sanga na rapona bolamu ya Afrique. Bongo sengeli na bato ba pesa 3 millions de dollars par mois. Pour mbongo ba sala na ngoni. Matondo mingi. Oui, ezali ba cotisation. Attention à tous les ans dans association, parce que vous associez vos sangani. Beaucoup de choses, qu'est-ce n'a bien au cas où si kasongolo likambo ezali, au lebo que le kolela so wapi na libanda côté bakenda kolela et pas soit disant ceux qui banoko. Bango na bango ba meka ko sungana. Biso pa to aso na nyongo mo ya ba 100,000 boye et quelques bilo mo ba bongo tuzana to ana nyongo mo pe ya bongo. Il fallait ba etala likambo na biso. Na Zambi ndenga zo attaquer biso mais il faut tout futa non nyongo wana to apena nyongo mo ya ba cotisation wana donc et ali ba organisation na bango même makambo ngo nyoso soko landeli à fond ko bisa te zara na banga ko chambongo te soko landeli ke pare kenda na mo pe kuna soko landeli ya pe kana forme bolobeli soko landeli à fond ils ont bénéficié na peuple africain te et ça makambo ils ont bénéficié na biso te et ça ka coaching ya bango batu ya libanda wana. Oui, tout ça na ba banque pensate ya biso net na Congo. Okoka ka ba oganga o kingani mbongo na bango eba na kaka na mubulu na ba makangu nombre de ba makangu ndenge ba musicien ba ko yemba ne mbongo mais la ba action bo o bilanga o ya kingani te eloko bo social ya kingani te ya bango eba na kana ambiance na ba boîte na ba concert type wana azamvwama na koyemba na ba musicien congolais moko taza na banque ndenge tozabo ba banque tu ya liawa ka ya ba libanais bande kwa Jamal yango to ba ko favoriser to Jamal alinga bimisa na yeso ki autant de millions ba ko respecter na ba procédure te pour ba yebi que c'est intérêt na bango to na ba banque ba libanais wa to na ba banque ba européen wa to na ba banque ya ba saoudien au monde. Donc et ça particulièrement makamba politique ya ba mbongo na biso et surtout que ba mbongo na biso tant que zalika coller évaluation nango na ba mbongo ya batu ya libanda Afrique ifasa la makati tozana nyoso biso nde awa tozana nyoso mutu po a vivre mutazana besoin ka bilo misatu kaka nani ndeko ngaka mabele mai mupete mbongo te mabele mai mupete ba pigme ba na zamba ba vivara to ba vivara te communauté na bango evandi calme elo mundela ko sawo ndela ya kutia ozana mache ozana nyoso ya zana elote azonga sali maele ayena papier à dessiner longina ye o banda lelo oyo nde photo zwa biloko bukomba dépendant na ye o kale ala ki kamba papier te ala ki trop
échange yo ye na nini lelo ya koma koya na papier nyonso wana eza balokuta bayaki kokosa biso awa. Or mutu akovivre kaka na mabele mai mupepe. Or mabele ya qualité ya malamu oyo ezwa nango babombi te ekota baproduit chimique te banini te eyaka mabele na biso oyo bango baotiela motema baoluka baextermine biso mpo baya kozwa yango. Mai ya malamu ezaka mai na biso, mupepe ya malamu poumon ya mokili kaka biso. Donc lelo oyo so tokati relation Afrique tomikangi biso na biso tokovivre malamu mpe tokomona ke tozana bato ya mayele tokoevolue tokosala makambo e bango kuna nde bakolela mpe bayebi yango très bien. Europe nde moto aka na besoin na biso, Asie nde aka na besoin na biso, États-Unis nde aka na besoin na biso, Afrique aka na besoin na bango te. Donc il est temps tofungola miso to comprendre réalité position na biso ndenge ezali au lieu tokweyaka na bapiège wana bato bakende kokutana kuna komona baza na kati ya réunion nayebi te soki union africaine yango mpenza ezalaka. Mpo na ngai ezalaka te parce que pays nyonso ya Afrique base arrière ya barebele na ye ezaka epa pays voisin na ye siko association bodani kotango bakutanaka kuna boye balobanaka nini o Zambie Sud Sudan nini azo attaquer RDC batu ya soki nini bazo kota na boye batu ya Gabon bazo kota tona finalement kotango bakutanaka en face balobaka nini bazana ba agenda aux Nations Unies tela bango na Union Européenne. Donc il est temps to bima na buzo bana parce que union so basalaka c'est un intérêt à population na biso. Pour soi disant bato bazo attaquer biso o soki ADF o soki nini oni bazalia na bango na ba Rwanda kuna na ba Uganda. Siko na Union Africaine to kuta na kaboyi. Président tope ya Congo, vice-président ya Union Africaine. Siko nini bikamwana ezo za la traité. Mais tout ça fait na ba armée. Ceux qui 5e en Afrique na évité ceux qui changent. Maintenant de mingi Ah c'est la première en Afrique. Bino bwana industrie d'armement ah. Ba côté de la bino ba armée aux faible. Na ba occidentaux. Biso za na c'est ça na ko. Et ça lia. Biso to te espoir na ba minute wana te. Heureusement que ne leko oyo nzambe nde justice ya nzambe nde tosala et couronner ça avant vous o ba kufi wana omoni façon oyo mindele ba kufi lido ba kufa boye kala ba kufa ebele boye kala ba teria ba masola ba bible na tango bakenda ba bubu na Égypte depuis wana biso ka ba kufa des milliers tokufa na déportation tokufa na nini donc bakufa seria masola bible seria masola bible nde bakufaka boye nde baye ovivre yango esusu tozali apo matondo ndeko ngala balobi bokufa na seria makambo ya bible masola bible mais lelo nde eza ntango na bino ya kokufa basepelaka na liwa ya bato te mais biso tozobetela liwa na bino maboko mpo boyebi mambo osalaka bayino ndeko ngala il est temps tozonga na identité na biso moto ataka na besoin biloko misato po avivre mabele mai na mopepe. Frank Fana alobaki gâchette ya Afrique eza na Congo. Congo oyo wapi? Congo wapi? Congo fumuki mbango. Congo ya Kimpavita. Congo mbuta macho. Congo mbuta Lumumba. Congo wapi? Ni songe nzira balobaki na biso soki na zongi skima na 2017. Mbongo nde tozokende nango dollar. Ekokoma na 20. Lelo se oke na centre-ville au changer $100 na 200,000. Dans les pays congolais ezokende. Peuple a espéré nini na bakonzi ya mboko baza en place. Tomoni Covid bolobi eza na lokuta mais nzala ezoya na Congo. Peuple espéré nini ba député balobi bango baza na poso bakisala bango $2,000. Ba procès ba biso ki bino bakisala $2,000 biso $5,000 ngai na yo
peuple yazo mwana leto moni bano ya wewa bato ko tambusa ba sachet tout ça na deux poids deux mesures bao bato batambongo bazaka batambongo babola kontika ka babola na RDC tozo kende wapi ndiko matondo mingi nengo masanga mutune za malamu eloko bolobi wana peuple mais peuple nini peuple ignorant peuple ça na ignorance makasi kaka peuple wana oyo olobi ozo défendre lelo kande bazolanda mission boye baofinga ngana yo na makambo to olo kaka batongo to défendre wana na minute oyo omundo oseki na yo baofinga baofinga biso meto oluka bolamu na bango mais tika ba makambo ya boye esalama po bamona réalité parce que lelo oyo mboka po ekende bien il faut mental ya mutu échanger ndela koti buzoba na mutu ya mutu mwindu pendant 5 ans na degré moko ondima te mutu ako mikumisa mayele mutu ako mikumisa intellectuel mais tala ba œuvre na ye lelo na Afrique mobimba wapi œuvre ya ba intellectuel africain mais ba tutaka tolo soki bakoloba so baosala discours surtout na français na anglais na portugais oka mutazo tuta ngala sa intellectuel boye procès pe salama ya ba intellectuel détournement pe intellectuel mais na koloba ke loko moko pour batu ba comprendre mais ba intellectuel na ba ziki intellectualisme na bango wapi ba zui mayele pa banani ba école ya liboso etangisa bato eza ba école ya ba catholique na ba protestant donc ba mission d'évangélisation mutaki kotangisa bato etangisi bino na ba malongi o ba ben catéchisme soit disant balakisi bino nzambe mais balakisi bino nzambe te batimisi bino na libulu et puis batangisi bino classe yango so continue tina ba université ata ba eyo ba campus awa ebele bazana babimi na campus Lovanium Louvain ya muke bana kaya basango bazwi ba formation kuna mais mbuma ya misala na bango eza nini lelo so tozolela mboka eza mabembo dirige na banani parce que tangu ba mboka na biso ezalaki dirige na bankumu na biso oyo bazwi boyebi na sagesse africaine na intelligence africaine na école africaine ndenge toyaki na ba royaume Congo na biso ndenge toyalaki na ba empire misusu organisation yalaki malamu ba ministre bayalaki ba coopération yalaki mutu avivaki malamu toyalaki na autosuffisance na biso mais bato oyo baye ya classe ya mundele mbuma na bango ezani mais bakotuta tolo nous sommes des intellectuels na regretaki eloko moko naoki na procès directeur à cabinet à chef de l'état zoloba ngai na parlement na tripla salaire ya ba député na présidence na triple salaire mais na yoki te sika lobi ke na bundaki boye po na petit peuple sala boye zongi sa boye donc so to zongi to lobi to tia liste ya ba revendication ya ba pasi ya lelo o ba to ba réclamer que train de vie ya l'état et l'équipe colo hauteur na yango ye maloba na ngate ye moko mutaloba yango ye moko mutaloba ko na audience ya plaidoirie donc avant dernière audience tant ye moko ba pesi maloba ya suka parmi ba makamuna ya avansaki po la saki aza mutu malamu aza intellectuel aza nini aloba ti eloko problème ya salaire ya ba député ye mutu a tripla yango donc c'est que sikoyo ba député ba batisela bango mbongo mais oui bon mona peuple bon mona bango basalaka élection tant bacha bureau définitif ya assemblée nationale
parce que peuple ya on a le peuple ignorant na ko simba bango peuple ignorant wana pour alanda na ete makamute mais les kaka en direct na télévision mais quoi peuple ça concentré bachela théâtre wana bachela musique bachele masanga bachele bakuji ndeko ngala plus grave mine tokati bino maloba te lelo soki masanga mona na mboka la soki nkoyi balati se elamba ya sika 60 ans d'indépendance donc le 30 juin koya koteka elamba ya sika yoka toza na confinement wana tolobika po todeka boko bana eleki na TV bakandidat na ya FCC na ya cash baleki basala ba discours na bango mena osimba ka mibale o lelo actuel président ya Assemblée nationale mama biso Mabunda na papa na biso ex vice président tata na biso Kabunda yoka discours na bango ya campagne balobi na ba député parce que nous ezalaki salaire ya ba député il faut équipe oyo birka bamatisa na époque oyo azalaka président ya assemblée oyo ya tripla fois 3 basali betili balobi il faut équipe ntango bango baleki baosala badiscours na bango ya bacampagne eleka na télévision balobi nini propagande na bango makasi balobi na badéputé bacollègue na bango bovote biso salaire ya député faut ezala na esika oyo ezali ekita te ah bon ntango mosusu ekoki komata mama Mabunda aloba yango na discours ya campagne na ye na assemblée nationale kasi alobi na avantage na bango te campagne na ye mpo bavote président population za vraiment inconscient bavote na badéputé wana bango na bango kuna na chambre basse na bango ya assemblée nationale mpo na nini député fo azwa mbongo ebele député akundaka bibembe député moto azobela bayelaki baordonnance député akipaka bana quartier baza na nzala bakende beta matole pa na ye bana quartier balingi babeta bale bakosenga ye mbongo mayo bakomela so basi obeta bale et ainsi de suite député atalaka social ya population aza na mbongo ebele po akipaka mais soki eza nango bongo bakanga baentreprise batika makambo nyonso bazwa mbongo nyonso bapesaka badéputé nde bakipaka bato quel raisonnement mais bango tu kuna baintellectuel moto azanga diplôme aza te bango nyonso bauniversité wana alobaki na procès badiplôme borevoir yango eza ya kosomba diplôme unité intellectuelle soi-disant intellectuel ya école occidentale yango eza bongo akozwa ne diplôme na ye malamu croyant mpe kaza mayele po ntango basala mpe bango awasalelaki mayele mais mosala oyo bango bakendaki kuna na parlement ntango bazwaki bavoi ezalaki mpona bazala bato ya kotalaka social na kofinansaka bibembe na nini na bato ya maladi ya kokabolaka bato bapololo banito bazalaki bato bakokende nde kosala baloi oyo ezobénéficie na population et puis oyo bakolandela fonctionnement ya gouvernement esika gouvernement ezosala mabe bainterpele mpo na bien ya peuple parce que gouvernement eyali organe bato gouvernement oyo etali vi nyonso ya peuple yango koyoko ministère ya santé oyo etali bokolongono bwa nzoto ya bato oyo ministère ya défense oyo nga na benga yango ministère ya protection basentinelle kaka soki criminel aye sentinelle akokoka donc etalitali basecteur ya vie malgré basecteur mosusu oyo eza capital neti na mode de biso na biso ya africain mais ezwa nango bagouvernement baministère te parce que biso tosalaka kaka tozokopie oyo ya bamaître ole basala effort na parlement ke makambo ezonga na voie normale gouvernement asala mosala na yango social ya peuple ezala malamu te bango bazoréclame salaire na bango nde emata mpo basungaka bato bosungaka combien de bato par jour bosungaka combien de bato
na circonscription oyo yo bimelaki boza ba milliers kuna yo soka bato nyonso en charge mais okondima bato bazala sacrifier social na bango ebongate po salaire na yo mata bafutaka ba chauffeur na bango combien bafutaka ba domestique na bango combien ba sentinelle na bango combien $100 le komi 200 théâtre na théâtre mais maboko ebetama yango bavota bango bazalaki na place wana basili bureau ya assemblée nationale yango lelo bakotisa su mukanda babakisela bango lisusu par rapport ya crise économique par rapport à la réalité ya covid nde baokende vacances parlementaires il faut bazala na mbongo oyo baokende sunga bato na bavillage kuna te normal babakisela bango les intellectuels baprofesseur mpe batigalité ozomona théâtre ebongo sikoyo soki bato moko boye oyo mosala na bino kutu bosala yango mpena malamu te bolandela nini ya bato te ale bolingi bomatisa eboba oyo soit disant ke bango jour et nuit bakendaka bino député asali 3 mois vacances wana te bayebi kote nini bakendaka kosalelamo bazonga na babase te mais vacances atoronebonga wana mpe toteka sous question mais vacances atoro ezala bango terrible mpo macron mpe kuna alobi avokota yoka vaccin bango bakozwa donc bako bango mpena na ndenge na bango mais nyonso eza kuna basombaka bandako kuna moto azoloba mwasi na nga na bana baza na ndako kuna yango nga mpe efale nosomba ndako kuna po so nakei olie nakende na ndako ya mwasi nakende nini kasi ekolo na biso te bokoko te ndeko yango bokoko ndako degre ya ndako wana asombi kuna soki tokei na mboka na ye oyo azokumisa ekolo aza na ndako ya bongo so tokei na village na ye nga na village na nga na ndako natonga na village na nga oyo ekoki na ngai na ndako natonga so nakei na olala epa mutu te na olala soki na hotel te nini te na village na nga natongi ndako eke degré ya ndako wana ya immeuble wana po soi disant mwasi fa yaka appartement te maison te immeuble ya baniveau na village oyo akumisi wana ke azolanda coutume nango aza na ndako wana pourquoi pas oinstaurer madame na bana baya bavanda omoni esika nesonga nzila azwaka raison omoni esika nesonga nzila azwaka raison ke tokoki kosala na badirigant te o mwasi na bana bavandaka libanda mpo mbongo nyonso ebandoki libanda tomoni yango adefi ndenge asejustifiaki adefaki mbongo nde na banque avant defa asololaki na chef de l'état alakisi adefi mbongo ake kosomba ndako libanda ebénéficie na biso na nini mais baintellectuel bango wana bato mayele bango wana bakokumisa ntango yo ozoloba oyoka yo kose compare na kingani wana badiplome aza nango siko badiplome wana ezoreflete baevre oyo bango bazosala donc eza pasi mingi donc bato il faut mental ekola siko ye moko peuple wana oyo tozodefendre awa oyo na minute oyo mpe bazolanda émission oyo oleba loba bato oyo baloba makambo ya bien bazofinga biso nde toza boye tofingama kaka tofingama ndelondombela bango eza bibelo eza balakisa batolo ya bamama tofingama na bapele tofingama na bamessage omona mpe mosusu zoba mosusu c'est croyant intellectuel po soi disant avandaka libanda mboka nzoka aza ignorant amowumbu ya mondele kuna akozwa te so asali video mosusu po afinga mpe biso bacomportement yango ezalaka bongo me nga na koloba boye na bandeko na biso baluka bazwa mayele ignorance eza eloko mabe makasi parce que komonaka ye peuple wana akoboya kopartage émission oyo aotala yango kutu te mosusu basi bayeba page na biso bato baloba makambo mais esika oyo émission soki sans tabou place balakisaka baposition 1 million de vies wana topartage ya tala oyo petit wana makambo alobi peuple ya bongo peuple oyo soit disant azaka ta souffrance mais tala bar ndenge tondaka
soi-disant confinement, mais chaque jour masanga il y a Congo, il y a ils livré masanga. Il passe les lambasika dans les 30 jours genre il y a peuple ya bongo. Kobina kolata. Ata ba oba soi-disant wana ba na poto. Ngana sukisa moko bloquer ngai. A bloquer ngai na réseaux sociaux. Azaki libanda kofinga. Kofinga, c'est dans l'époque du président Kabila. Kabila boye, Kabila bomi batu. Qui n'est pas na Congo? Boye na boye. Malheureusement pour naie aye congé awa. Asala mama na ambiance. Tant on lo baboye, na yebike a bloquer nga mena ba compte na yem so ala ngaka makamu na ngai. Yo kaka yo wana uzana Swiss oyebi. Wape na flat na njili oyebi. Yo wana ka balobe yo kaka musu te bwa mibalete aya awa ana flat wana efuta kutu mamba leta te respecta pe makambo te mais quand c'est la famille na mbongo aya awa ke ina oboma nzela kitoko ka o Kabila abongisa akia de douanier biloko naye sans problème Kabila yibi biloko neta botoli yango te aye nango asala mama na ambiance pendant 1 mois avant da bien awa azondi poto tango azondi poto ko komanika na poto video mbala moko bandi osala ko finga RDC anti bona boye ayebi teke nkumu amonaki ye na komela ye na pesi ye détail mais yo ucha pena osala ki bozongisa ki boye osali ambiance ndenge lingi obima na basa théâtre mabe obima na ba journaliste internet mabe ozongisa boye mabe wana sécurité à la quitter wana Kabila asoboma te wana ninto osali ambiance comme il faut se défouler ozongi poto okomi ko pesa message moko le opesa baninga message espoir baya ko investir yo sala investissement no liaka na famille na yo mutu mutu akoloba ne bongo ale ase distraire kuna atongia watayebika ke bitumbe yali yo tinda ba piste na yo tinda bani azwa vertige a bloqué alala te a bloqué nga yo ki somo ke nini nini pona détailler ye amona akambu mtu onka to sala kaka ba débat kaka parce que ba débat ezala to sala ba débat 2016 2017 sur makambo Congo oyo donc ozomona batu ya bongo donc lelo mais to kolemba te to kobunda parce que bilaka ya fumukimbango ekoleka te to kosala kaka to conscientiser bandeko na biso bazonga na conscience parce que politique il y a retour à l'authenticité oyo toujours ba soi-disant intellectuel ba ka ko corriger au retour te recours ba ko bebisa ebota mbuma te kaka likola ba soi-disant intellectuel wana omona ke mutu ba prene le ngwaka mais le ngwaka te na conscience que mutu comprendre que oh ndenge nini ngai ko ba ko bakisela ngaka kombo moya mundele moko boye menaza na kombo ya bakoko nanga mindele ba bakisela bango ba kombo te ba vivana ba kombo ya bakoko na bango ba asiatique de même ba arabe de même mais ndenge nini biso il faut ba bakisela ona oza na moi Jean-Marc moko wana oza na moi soki nini oza na moi Gibson moko wana oloza no dingis mais batu babangi balati bongo donc quand na 24 avril 90 Mobutu alobi ya démocratie mbangu bakombo ezongi betienne ba Simon ba nani po mona ke batu balaki consciente ke alaki bolamu na bango tant yo zongi Etienne wana obizongi na boum obizongi si yo moko na boum donc batu ba comprendre quitter malgré l'état a imposé qui et puis combien d'années bana Mobutu imposé qui makambo wana au début des années 70 fina 90 presque 20 ans mais na 20 ans wana bato ba comprendre bango le heureusement te ba benga yango dictature mobusienne or bolamu na bango moko yango lelo oyo demo akonza bango yango lelo oyo ndaku batonga yango te bobandi na likolo bobandi okita fondation babandaka na te bobandi okende yango wana tolobi tozo conscientiser ka peuple wana peuple soka ju conscience makambo nyonso ekozala recadrer nokali po mo bosimbaki bolobai makambo ya mobulu ingeta ndekongala na banzi télévision ezangonga na makambo ya série télévision ezalaka kolanda biso na Africa Telema TV na Moindo Telema TV
émission na bino tango infoni toyebi ke tozokoba na pene ya kosuite na émission na bino mais totikali na mwa 2 points so tosala ndeko ngala yambo tokende koclôturer na condamnation ya ndeko Kamere toyoki dans les ministres so otali télévision lelo nayebi te parti au pouvoir to opposition IDPS azopanza toyoki bapanzi flat ya papa na biso Kimbuta ndako ya Jean-Marie Kasamba banvahir yango tomoni mutuka ya député Nsingi bapanzi yango donc lelo kota palais du peuple koleka te balobi mutu député moko koleka te po lokola obemina kwa lobaki bazongisa makambo nyonso état de droit makambo nyonso ya justice na ministère ya justice balobi te mokonzi mboka lobaki état de droit il faut kaka cour constitutionnelle de Kongala IDPS tobetela yango maboko tutosala lolenge po baza na bokonzi matondo mingi nokanisa toleka na baémission oyo baintellectuel bafingela biso ntongo tomanda koloba ke bokoki kochange ata 1000 président bokoki kodefa ata baprésident bapays oyo boanviaka baya kodirige Congo mais soki Congolais azwi bosocialité yaki vrai bomoto ya boyindo na ye soki Congolais azongi na kibofunguki mbango te eloko ekomarche te toloba yango mais lokola bato basosola te yango tomona conséquence IDPS Union pour la démocratie et le progrès social depuis IDPS ezwi pouvoir bakoma kotiana mobulu koleka na ntango bayala na opposition te kotia mobulu soki yango wana bavoi démocratique système bakotumba pine zokoba kobimisa bato na libanda ko babuka bapanza parce que na babisiko bango banviaka bato bokosala marche bozana babanderole na bino ya revendication bozoleka bozoloba bokobuka te bokosala nini te boolekisa message na bino yango wana nde voie pacifique ou démocratique et boke na memo na bino boke kotika kolandela boye e ba instance ekotala étudier makambo wana mais bango kaka ko barenzela o batumbaki o bazikisaki o babetaki o bapankaki o bapiyaki yango wana voie démocratique yango wana nini e bango moko soi-disant covid eyali numéro 1 ya mboka numéro 1 ya mboka kasi balingi seke bazosunga mpe numéro 1 na bango te président na biso papa na biso Tshisekedi Tshilombo atie état d'urgence na bamesure nyonso mais bato mpena ya numéro 1 oyo il faut basoutenir bamesure wana makasi n'est-ce pas IDPS soki bango batali boye baopesa nzela ke tosala na biso nde tolingi tobima na to soki bango kutu bazobima baosala kasi quelque part IDPS na INC baza na mwa baconflit siko kasi na FCC na makambo mpo tolandaki lobi na télévision bato ya FCC mpe balobi lokola bango bakendaki koencercle ndako ya beninako biso mpe loi tokopesa bango résultat toyebi te siko soki bango kuna babimi siko biso bato toza bapolitike biso bato tozoluka nde badeconfine biso tokosuka wana na nyonso wana tokoloba esika oyo ekosukela ezali intérêt ya nga na yo na nyonso wana ezali eza te tokoloba nini seke eza te sikoyo lokola ezali te toluka bavrais intérêt na biso mpo todefendre yango makambo ya mai na ute koloba awa 2 mois na courant ezala te esimba nano te esi expiré mais état d'urgence ezocontinue confinement forcé masqué ezocontinue soki babimaki ata mpo na yango engekala bien wana babimi te mais babimi mpo na baintérêt ya bamaître na bango bapoliticien baoyo kuna balingi batya soki lwa boye soki mpe mpo na avantage nini baoyo mpe baboyi yango soki mpe mpo na désavantage nini ale bazwi bambwa bobima mot d'ordre jusqu'à quand il faut bapesaka biso kaka
ba mot d'ordre o ezali na biso te tokufa na malaria butu moya nanu te to revendiquer te et ça la soki nini lelo ba moyen o l'état bimisi soit disant pour la covid mais tout ça na ba problème ebele butu moya pour ani ba zo ba mesure ote ba mesure ba jouer ça bien mais ko zo ngoka pour na soit disant covid ne mabe mais soki ba zo ki ango pe na ba mesure ba nakala pour na malaria pour na ko éradiquer typhoïde pour na ko éradiquer makamususu pour na ko éradiquer buzoba oyo l'église ezomema awa badesar ya bapasteur bazo escroquer na peuple bakendaka epai ya bakonzi ya mboka bazwi bamillion biso toramasaka kaka yango nazolekanga bazwi bamillion mais ntango bakozwa bamillion na baye na église bakobeta ata lisolo te makambo balobeli na mokonzi ya mboka bakosala yango na bamillion wana bakosala yango te baye su na église bakosunga bandimi na bango te aza na bamillion mais atieli bino esu mabonza wana azobeta se te na micro botondisela esu mabonza tala degré ya motema mabe bamesure wana kuti fale bazwa mpo na bato ya bongo na makambo wana oyo basala bamakambo ya mabe tina sommet de leta eyebani escroquerie mais etalami kaka boye bamesure oyo ezwami eza bien mais ifale ezwama mpo na bacause mosusu elingi ezala malamu ke ezwama na cause ya covid na nini elobilobi awa bakozongisa na bango su baeglise yango na bateatre nyonso oyo bapaster basali na kati ya mboka oyo eza mawa mingi paster aki akutani na mokonzi ya mboka okutani na sommet de l'état numéro 1 ya mboka oloplaide cause ya mboka ya population na yo otalaka mpe bandimi na yo ofandi liboso na église otala mpena bapauvre malheureux ndenge baza wana pasi otala na mutu mosusu chemise elemba baloba esilamba ye na makila alati chemise mais ozokonte mipanzi na ye mais akomi des fois chef de l'état po asenga papa na problème ya ndako na lupangu te place mpe na futelaka moyen te bapesi ye enveloppe akaki eza normal mais mutu wana mibengi intellectuel inspiré aza sur na saint esprit théologien tout omoni donc badegra babétise mosusu eza na mboka oyo nayebi te donc makambo eza ebele ya koloba mais bino bozalaka kaka tan eza te soki nazalaki kolobela makambo awa faiblesse sexuelle nini wana tokozwa ata 2 heures 3 heures du temps mais bozongelaka biso mingi po tolobaka baosala to sine na régie mais bopesa biso na ata miniti susu ata mwa zomi lelo bato bazokufa soda koboma motu nayebi te bakoatribue yango na nani mpo lelo ta mosusu tokokake mpo tokokaki kuna na zando ntango batambolaki bato misato bakufa toyoki déclaration bakufaki bakangamaki na courant mais eza masasi mais na régime euti koleka soki moto akufi balobi président Kabange nda bande koboma toyebi te lelo soki boko attribuer baliwa bato bapolisier bazoboma na nani peuple congolais lamuka lata bomoto na yo biso toyebi bino tango ifoni mpona kolamusa so makanisi na bino mpona koconscientiser bino mpo towumeli ntango molai ndenge ndeko ngala alobi 5 siècle ya kolala tolamuka ntango ekoki mpo 2021 eza na makambo na yango ndeko ngala mpona kochite émission na biso ya mokolo na lelo condamnation ya Camille toyoki 100 jours babina kata 100 jours makambo eza ebele mais oyo bakangeli eza juste kaka makambo ya soki ya baso de mouton maison préfabriquée maison préfabriquée matoni toyebi te mbongo wana babimisaki na bamaison préfabriquée wana soki batongaki bandako bamateriau durable mbongo ndenge ezala mokie mpo tokomona tokoloba yango mpo toza na média cité ya mama Olive Lembe oyo bato bavandi na koliki ya kota batsango kuna leke opo opusani ngeta bandako wana eza ya matériel durable est-ce que kuna ngo ezalaki lolenge moko na oyo bango bayenda bamaison préfabriquée soki tokepe tolobi likambo so de mouton baelenge eza nani ya kokufa nzelaki mbole ebima na ye pene mpona nini bakendeki nani kotala mayo wana lelo 20 ans de prison eza pas cher père de famille marié amonaki mpe mama na ye aketali na prison na place na maboko
moi na griffonné moi ma commune na place ya maman na 30 ans de prison ko kangama ya camere ils bénéficié na cash to na FCC matondo mingi ko kangama ya vita camere na lecture nanga étant que panafricaniste éveillé et bénéficier na cash et bénéficier ce qui na FCC et bénéficier ce qui na nani jusque là na moni part ya population te parce que so oloni mbuma ya nzete ya bololo nzete wana eboti produit nango nyonso ekozala bololo ato force tia sukali ekodomine bololo wana te ekosisa bololo wana te dès le départ biloko tu botangi wana ntango balingai basala yango baprojet wana ezalaki baprojet réellement mpona souci ya peuple to ezalaki baprojet mpona epesa prétexte normal ya kobimisa mbongo oyo ekobénéficie na bato obalinga militaire bavanda préfabriqué ezaka population te bavandi ndeko jama eza 11 eza na kancha bavandi eza au futur combien de militaires 211 ceux qui 300 maisons bazala combien et bota conflit bon on se doit combien des officiers tu vas dans officier bon wa bota na conflit donc bilo mususu il faut zalaka étudier et la solution te yango na la priorité te est-ce que tant est-ce que avant ba sala yango ba tunaki bango bango ba lobi te on a besoin de tongela sala kaka tu na batase balobi te que numéro 1 mutu ya kotuna mais l'état dans l'administration poto boma administration biso moko bata likolo ka bazolia ba administration bandi les chefs de l'état administration bandi mandat na poto les chefs de l'état bandi na chef de riz a komi ko matala ba chef de localité chef du quartier ainsi de suite tina ba bourgmestre kati on tozolo ba ya même élection locale pona ni sala marate considération en réalité so basi basalika ya tomona kaya mukonza mboka ba député ba sénateur ba gouverneur ba valisi et fili yango en erreur to lo bakelo ko moko ate ndako batonga ngo babandi likolo te bakitana se yango wana parce que chef de riz aza présent ayebi réalité ya barabara na ye akopesa rapport exact normal lelo tozwi neti exemple commune na monga fula eska oyo tomeka kosala émission oyo bourgmestre atambolaka na combien de quartier naibeta communauté loba ntango mosusu catastrophe mo esalama mbula moko ebeti libulu esalami nde bayembango etango ayembango wana batala badega wana bazokalikile de ya budget nini mbongo nini obima ndenge nini mpe bakolia kaka baye na bango intérêt ya bato wana te mais soki bongo te akosala mpe wana 10 ans bomona ye te boyebi te oyeba baréalité ndenge nini soki ntango bato ya se bazali considéré te po bato wana nde motu bayebi oyo babengi baproblème na bino bango bato mayele babengaka so badesiderata akozwa bakie komema bino na commune boye na quartier boye to na secteur boye problème makasi ya population na bino ezani te biso problème eza ya mai te ya courant ya nzela ya nini nyonso normalement tokokosala te bon na bino kuna tokosalela bino eloko boye armée aka na administration na ye batunaki nani na armée baloba ke non priorité basode yali batongela bango soki 500 maisons soki 300 maisons je ne crois pas que soki balobaki na basoda bongo na par rapport à ba million wana na ba besoin misusu eza na armée engai ezalaki yango wana nde priorité na bango po kovandisa bango nyonso te bakoki kotia mécanisme moko kaka na bameme moyen wana oyo ezomeka kosatisfaire bango nyonso même na makambo ya banini baprojet kilikili wana parce que eza deya baprojet mpe oyo ezalaka mais gouvernement passé aboyaki kotia yango attention vi baku nango nani bazalaki koprépare baélection toyoki yango nyonso ebimi na procès kuna mais problème eyalaka nini bato so bakomi na poste par rapport à la classe oyo bakumisaka ke batanga na baformation bazwa
na bisiko basambelaka lokola bateya bango te réalité ya mokili oza wana pona yo te mais oza wana pona bato oyo na kala to bando oyemba nzembo moko na tangu ya impère oui servir et non c'est servir so tangi na baservir na ba salut au drapeau mutu akala so na peti aja bokamwa tozoko bakoloba mbotama elamu na ndeko kopanisa ngongala eleta mokolo na bango mais lokwa tozonuna noki te ozomona mais bango so bakei kuna eza servir te eza vena se servir mais tomoni na procès bato ntongo badefile kuna bato bazosala na présidence kuna yo yoki mopaya kaka cousin de babengi ye petit frère de mutu ya mboka moko na de etourneka tout autour ya baprovince Kasai eji Katanga eji Kivu ne tourner na procès wana na batutu tina bavoka tina bajuge bakotia yo miso wapi yango bokobunda makambo ya ronsard na bino awa totala mpe catholique pa telemeli bino so mpe ronsard malonda yango ozwa ata esika ya président ya seni to otala kaka kote kuti ya nini koloba te mais ronsard wana na bani balobi bango bayebi ye kuna te tozoramaseka makambo ya un peu géopolitique wana ozomona donc batu mutu ntango akomi na esika azomona teke nakomi mpo na peuple azomona ngai na famille na ngai tuyo na biso ekoki tolia alors ntango bakoya basangani wana bokomi otala bale nini eza awa ebimisa mwa mbongo mbambu parce que eloko ya presse eyalaki wana te nga nasala émission bayambanga je crois après lancement ya makambo ya 100 jours wana je crois ba début avril 2019 nalobaka ke makambo ya 100 jours wana ekosimba te na ndenge lingi esalamela je crois mars bayambanga na émission na bonganya media naloba makambo wana tout ça ni tolingi ba copie coller lokola ebandaka na États-Unis les 100 jours de ebandi na licon mutu abandisa makambo wana 100 premier jour ali et comme lokola ma Poutine moko boye est-ce que boza na même réalité ba président wana oyo lelo ba salaka makambo na ba 100 jours ba kutaka mboka na ba on état nini na réalité nini po ba sala makambo wana mais bino boye bokuti réalité nini priorité ya peuple est-ce que ça là qui saute tout le temps priorité ya peuple est-ce que ça qui va préfabriquer wana yango ne pas problème etungisaka biso et ceux qui sont biloko wana pe salami nango esili donc ezalaki bamakambo mosusu ezalaki kovanda nano kimia kotala ndenge mwa mbongo eyali tosala ndenge nini lokola gouvernement oyo ezalaki eyalaki soi-disant démissionnaire botala expédier baffaire courante nango ntango bokotia gouvernement koti na mosala pas déjà mosala ya gouvernement ya présidence te mais bato oyo kwa bayaki balia na ebele bachomero bautaki poto bapemisa mikongo na misala baéchafaudage na banini baye awa baconseil baye bakoti na babiro climatisé baye kovanda bien donc il faut baluka makambo oyo teye kolia argent facile parce que na poto kolia mbongo ya boye bayokaka yango bayokuta siko argent facile et après que la poto est juste et qu'il na boezoni na boezoni et ça limite donc nazo silisa bolimisa donc il fallait qu'aba provoquer le Rwanda tout ça les loko moko boye pour ça pour la nini pour ba des population wana ana conscience té akomona amona visibilité moko boye abeta maboko mais tala lelo ndenge echebatu na kati ya libulu lisusu koleka parce que batu bakotaki mutu na mutu la bale na ye mutu la secteur na ye la ye na ba famille na ye na mboka na bango na village na ye et ainsi de suite donc eza makambo oyo il est temps to la mukato zo éveil te ba vrai makambo na biso ezani vrai combat na biso ezani ezala bino batu bozali libanda mboka na profiter ko féliciter ndeko na biso oyo akendaki na musée message wa likitaki wana mwazulu mais la musape bato etika kaka te tomona ki mwazulu ati azwe keko bakange pa mondele esikali ka ndeti maloba tozotala na kutu bakombata na suneti bato na bino bafingaka bato soki baboketu tozotala balekisaka message nini komba na bango ezani wana c'est du théâtre baluka mo bavi na bango et puis banana bavie na bango bazaka nsima na bango moko bayebi
vrai combat ali message envers Mundele les vrais ennemis parce que ndeko mwazi le temps masali ayeba ke akokene loko wana te ba dispositif sécuritaire yali police akoya mais alaki alekisa message il faut ko yoka ne makambo alobaki wana ndeko pambolia bakoko ezala na yo siko soki bokomi bongo 20 30 50 mars wana mundela akoko botala kaka ba mouvement oyo esalami makambo ya George Floyd lelo ekomi Belgique bakomi koluka basala basenga bolimbi kaka biso na Congo na moto na niveau ya ba pays d'Afrique ya princesse ba réagir par rapport ya liwa George ba ko réagir ni za Charlie te ba français mutu ba kufite ba anglais mutu ba kufite ndeko na biso boko solani na lobaki yango na kati ya émission ne bandeli donc ozomona biloko ya bongo so bola mukile yo mouvement ya ba ko déboulonner ba statue ba colon nyoso wana lingisi esalike princesse Esmeralda ya Belgique akomi ko luka ko senga na gouvernement na bango na ndeko na ye ba luka ba senga bolimbisi lelo ba décider na Belgique batangisa bana histoire ya colonisation mais après combien d'années donc ti bana batangaka baloba na bango makambu te mais bavoama na mbongo ya Congo lelo o nyoso bazana ngo kuna bazo exploiter na mbongo ya Congo bikeko na biso soit déjà bakindoki banini mais yango njoko c'est bon ba millions na ba mise wana bozoko ko revendiquer Mundele kuna te likola ko flatter mukanda oyo bokotela mbongo makambu o voyager na yo malamu na contrat ya muziki o voyager komi na poto obwaki ngunda na yo okoseli Mobutu makambu okoseli Kabila makambu ai okomi na mutu abiloba loba mozoko ko attaquer Mundele te en face. Voilà les vrais combats oyo ndeko wana salaki oyo bino pe bolanda et voler mususu yali ezate bosuka biloko la biso dette coloniale allez dimanche au église té pour église on est sous OK dette coloniale yo moko pe sous OK suko il faut déboulonner yango donc mama oloba etale belé ingeta tangi kweni ezawana tanyoso Zambia bakoko za na bino abatela biso bayindo ngonge sekoki bakita bamata balobaka ta buto yingi ndenge nini tongo etanaka tongo ekomi kotana na mokili ya bayindo bakita bamata na kombo ya Fudukimbangu bayindo bakobika kaka baolongwa na boyindo emindele bakobetama Europe wana soki baye kosenga bolimbisi te elobi misongi ya nzela ate esika ya kolekisa velo ekozala te mpe ekozala rase bango bana babombe kuna botalaka yango na badocumentaire ekoexplosile bango kana bareserve na bango tala epai wapi na maloba ya moko mopandisango ndeko ngala tosilisi bongo manaka na biso moko na lelo ndeko ngala bolobi penza bato balandi bino bokedi bobeti pe nzeta bokonzi bino bandeko balandi epai kali bozwami bozwaka biso na YouTube na Africa Telema TV Moindo TV na Bonganya TV bokomela biso na bandi numéro na biso koleka wana na ban écran na bino bobenga biso toza sur WhatsApp bobenga biso ya bino molobeli balobi ngonga ekoki tango ifweni nenga mbala mansanga toza wana pona bino tokokoba ba émission na biso po tango ifweni eza émission socio-culturelle eye wana po elamu mawe ebombami il faut tolobela ngo po Moindo Sengeli alamuka to promesa bino numéro na biso ya sika tokoumela te kala mingi te bokoza spécial de DGA ya Kimpavita boyoka lisusu nini oyo balengeli mpona mokolo na yango matondo mingi na bino bandeko balandi tokozanga te kotombela mbotama elambu na ndeko na biso nengwa Berenice Munganga ipai azwami na tangu pe topesi mbote na ndeko na biso asilaki koasiste biso tata Lingisi Ndombele po nini te na nengwa Ngonda Ngala bango baasiste biso du début à la fin pe na nengwa Mangituka matondo tokutani mbala ya si matondo